Abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Heureux de vous savoir nombreux, chers amis téléspectateurs, dans votre émission Tribunal, la kati ya chaîne Abino, La Voix du Peuple. Une émission, il y a ba réflexion, pe ba analyse autour de notre culture roi, to benga bo musique et pourquoi pas kolobela pe ba différentes actualités aux autres toucher différents secteurs na biso. Chers amis téléspectateurs, moi c'est Vincent Chiluizi, je pense que lelo toye parce que boyebi ke tribunal tozala toujours na likambo ya koloba. Eza na bandeko ebele bakomeli ngai inbox ke Vincent, bino soki eza makambo ya makambo mosusu tomonaka bino 24 heures ezalaka ebele, faut tomona ndenge nini boréagir, mais ndenge nini likambo oyo bozobeta yango kara. Est-ce que vraiment je l'avais promis que j'avais promis à tous ces gens que biso tozala au milieu du village, donc soki likambo eza tokolobela. Mais tout d'abord na olinga d'abord tolanda nanu élément oyo ndeko na biso Sandra Kaza de Lisasi asili bongo koréagir sujet na ye apesi par rapport ya sujet wana nde tokoyeba sikoyo kosolola au cours de cette émission. Retrouvons-nous juste après cet élément. Merci. Bonjour bana membre, bonjour. Nalai na mwa sujet mo nalamukai nango lelo, nalingai todévelopper na bino yango ensemble. Sujet yango, en fait, sujet na ngai alai boye: tomoni na libala ya vieux Kamerhe, Koffi Olomide azalaki invité, bainvitaki ye. Tomoni sœur na biso Amida Chati azoyemba nzembo ya Koffi Olomide. Na se poser baquestion mingi. Ere namonaki video wana, nalobi boye: JB Mpiana alobela biso ke conflit na ye na Koffi Olomide eza mpo atiaki mwana na ye litoi. Sikoyo soki atiaki mwana na ye réellement litoi, kandango mpe ezalaka ya JB Mpiana ye moko to kandango mpe Amida mpe faut azala na yango vis-à-vis ya Koffi na Junior Mpiana, mwana ya JB Mpiana, ye mpe faut azala mpe na kanda vis-à-vis ya Koffi mpo leki na ye ya mwasi. Ndenge nini papa Koffi okoki kotia ye litoi? Tomeka na koréfléchir sur yango mokie. Nandimi teke Nathalie Bumba verticalement aocontredire ngai na makambo nauti oloba sikoyo. Merci. Voilà, chers amis téléspectateurs, je pense que bolandi sujet ya Sandra Kazadi, Lisasi Place aza mbote ebele na niveau ya poto kuna. Sujet na ye apesi yango nde tokodébattre lelo na bandeko na biso baza na plateau awa, et puis tokolobela par rapport na yango, tokolobela mingi mingi est-ce que conflit ya bamusicien il faut bamemaka yango eti na bana, c'est-à-dire que soki musicien XY bazoyokana te, est-ce que carrément bana na bango il faut bakoma baennemi? On va essayer un peu de réfléchir parce que c'est comme si biso bamélomane, biso bafan, biso bachroniqueur to bato oyo tolandaka bango d'une manière d'une autre, tokóma mpe koluka kosala basentiment na biso, tomema banomemango ntina bavie privée ya bamusicien, du genre que barelation, baconflit ya bamusicien ekóma ti ya bana. On s'est dit, Congolais, il faut toteya na bolingo, aimons-nous les uns les autres, ne rendons pas les tozongisanaka mabe na mabe te. Et c'est la raison pour laquelle on abengisi bandeko na ngai mibale awa, toswana na bango. Killer Kilesi, bonjour. Bonjour Vincent Louise et puis bonjour na bandeko baso bazona na biso à travers cette grande chaîne qui est La Voix du Peuple et surtout l'occasion opesi biso, on est très content. Et toutes ces personnes en tout cas oyo basepelaka na biso, basepelaka makambo oyo tosalaka, mbote na bino. Et merci surtout na équipe oyo technique eza chapeauté le pas Diwantesa, permettre que tomona na mokili mobimba. Marchevêque Mbedi Dizamatch, bonjour. Ouais, bonjour Julius, bonjour Killer, pourquoi pas Diwantesa. Merci beaucoup, merci surtout na bao nyonso baolanda biso dans ce net moment. Napesi bo bambote mwa temps vraiment mpona simba su micro boye mpena nazala mwa libre na dégage. En tout cas bazela na kodégage mpena ndenge na kodégage ndenge akala bazalaka posé nde na bavanda très confortablement na bafauteuil na bango mpo dans ce net moment chez les voisins. Il y a quelque chose. Voilà, chers amis téléspectateurs, par là, nalingaki d'abord na banana nous ko rectifier eloko moko oyo tomoni Sandra Kazadi alobi que JB Mpiana aloba, alors que toko rectifier Sandra Kazadi pour lui dire que eza na interview moko te. Eza na place moko te, etando moko te oyo JB Mpiana aloba, aleka aloba ba makambo wana. Donc ce sont juste ba makambo oyo balo tolobaka ba radio trottoir, oyo bato balobaka na nzela, et cela n'a rien à voir na problème yango. Et donc côté wana déjà to meka mpe kovandela yango wana. Mais s'il faut parler par rapport ya ndenge, pas par rapport ya Papa Chéri ndenge aloba, mais par rapport ya bato ndenge baloba, parce qu'il faut to rectifier bien pour tosola makambo bien. Est-ce que vous pensez vraiment, par rapport ya au sujet Sandra Kazadi apesi biso, réaction na eza nini? Bon, réaction na nga chaud, je crois que je faut encore marteler là-dessus, place où tu ça rappeler opinion puis bato nyonso baotala biso. C'est vrai que je suis un peu grippé, mais bon, ça ira. Bandeko balimbisa mwa moke. Et il faut rappeler bango encore davantage que JB Mpiana n'a jamais officiellement fait une déclaration concernant makambo oyo ki Koffi Olomide et puis wana tomona te et puis tikala kozala te. Mais en tant qu'humain, il faudra rappeler na bandeko baotala biso ke avant tout baza na bato. J baza mutu, Koffi Olomide aza mutu, les enfants également baza bato. L'histoire ebosanamaka mingi parce que en réalité le Congo balingaka kotia partout eza négatif plus na motema, baparti ezalaka positive balingaka yango te, batiaka yango tolo na poche ya kotoboka. Donc yango epermettaka ke babienfait oyo esalemaka, oyo esalemelaka biso to oyo esalemelaka bato, tobosana yango très rapidement. Mais so tosali mwa rétrospective, c'est vrai que dans le temps Koffi Olomide était plus Werrason. Ntango Maison Mère Wenge BCBG au grand complet epanzanaki, Koffi Olomide ayaki na penchant na ye oyo biso tu toyebaki. Mais après un temps tomonaki bakomaki kobwaka na banzembo, c'est-à-dire Koffi Olomide chanter JB Mpiana akende pas voisin JB Mpiana parce que mopanzi oyo ndako eziki côté kuna mpe toyoki JB Mpiana chanter, aller chercher refuge et pas Koffi Olomide pour que bazwa ye en charge pas maman Aliana. Donc ce qui montre oyo bande komontrer plutôt dans ces temps à la face du monde que Koffi Olomide, JB Mpiana bakomai na mwa intimité mingi. Même na Maisha Park, omona Koffi aki toujours à côté de JB Mpiana, JB Mpiana était toujours à côté de Koffi Olomide. Donc en disant que voisin nanga ya Mont Fleury. Donc les intimités, qui sait ceux qui tombent sous Koffi Olomide partaient manger chez JB, qui sait ceux qui JB Mpiana venait manger chez Koffi Olomide. Alors pendant tout ce temps intimité ezalaki. Vous pensez que les enfants balai na ba bon souvenir to batika nango pour Koffi Olomide? À retenir que Koffi Olomide, c'est une star de la musique congolaise et aussi un rêve mpona bato ebele. Otango mosusu tosolaka nano bazwa mpe occasion ya komona Koffi Olomide ndeti yo, occasion wana esala yo, esala yo bien omona une personne que tu n'as jamais connue avant. Obotami, okuti ye, okuti musique na ye, ebovani na ye, bosola, aotanga nkombo na yo. Tu vois ce que ça fait? Donc ça pouvait aussi être le cas pour les enfants de JB Mpiana, c'est-à-dire un Koffi Olomide ko bango bana omona mosika avant que babotama, bayoka histoire na ye, baye bakuti ye et une fois bavandi ensemble en train de parler. Donc ça dit déjà beaucoup makambo na aloba que bana wana baki na esengo ya komona Koffi Olomide. C'est de même aussi mopanzi ya Koffi Olomide, les enfants de Koffi Olomide qui regardaient JB Mpiana de loin. Soki JB Paye, c'est aussi une star mpona bango, parce que être enfant d'une star ne veut nécessairement pas dire que oza star. Donc oza mwana lokola mwana nyonso, oza mpe na tendance wana. Donc moi, je suis contre pour toutes ces personnes qui sont en train de dire qu'eza mabe, vous traitez un enfant de traître, parce que cet enfant, bana wana en général baza bayinnocent na makambo baboti basalaka. JB Mpiana, Werrason bayi na baproblème, mais tobandaki koyoka et puis tomona omona mwasi ya Werrason amikomeli avant na école esika bana balaki. Soki bana nanu papa na bango ayozwa bango te, to bayozwa bango te, qu'est-ce qu'elle faisait en tant que mère? Azwi bana kela, parce que les enfants sont hors cette musique, c'est-à-dire la musique eza vie moko professionnelle, mais la vie pratique boye oyo ya biso ya palais eza autre que la musique. Donc arrêtez en fait, arrêtez plutôt ya kosangisa bana, hein, na masolo oyo bango baza très très innocent. Je suis contre bandeko bastressaki mpe même cet enfant oyo azalaki na esengo ya koposter une photo avec Koffi Olomide et vous traitez Koffi de sorcier et vous traitez l'enfant de traître. Donc bon, stressé moi jusqu'à tel point que moi on a retiré photo place à chaque. Et pourtant c'était aussi un plaisir pour cet enfant d'être ensemble avec Koffi Olomide. Pour makambo elekaki ya likolo etali bana ata mbala moko te. Donc moi, je suis contre ces personnes. Voilà, Marchevêque Mbedi, nalingi oréagir par rapport d'abord ya po ya alobi mingi kotambola. Ngai nalingi tozonga na sujet Sandra Kazadi oyo alobi ke soki ndenge bato balobaka ke Koffi Olomide adragaki mwana ya JB Mpiana, vous pensez vraiment que mère na biso Amida akokaki kozala? Na gentillesse envers Koffi Olomide, babetana ti bachampagne oyo to komona Junior Mpiana azondima kokanga photo na père moko, ayebi ke père oyo bando kodraguer mwana biso. Question ya Sandra Kazadi ayaki wana. Vous pensez vraiment na réaction oyo tomoni epai ya mère na biso Amida na Junior Mpiana, ke omonaki Junior Mpiana se permet de poster la photo sur son Instagram, vous pensez vraiment ke likambo bato balobaka na vraiment ekoki kozala ya solo na baacte oyo tomoni ezalaki posé par mère na biso Amida na Junior Mpiana? Merci beaucoup. Bon, na ngai, mais premièrement, nayebi te opose nga sous question par rapport ya mwana, oui, po namona ye déjà killer, wana oloba moni mafuta ebanda deya omatanga déjà. Oui, mafuta ebanda ye omatanga déjà. Merci beaucoup, merci na parole. Omoni makambo oyo, vérité ya makambo oyo, vérité ya makambo oyo, Vincent Chiluisi, ngai na yo nde toza boye, toyeba yango te. Bato baya na vérité ya makambo wana, c'est Koffi Olomide, Soraya, ndenge balobaka, parce que toza clair. Nga da nalanda Koffi Olomide na émission ya naotanga bakombo, na émission ya Willy Kayembe wana. Willy Kayembe aza na Congo Web. Willy Kayembe atuna Koffi question oyo ke balobaka yo odraga Soraya. Koffi alo mpo bato ebandaka bike nayebaka conflit ya nga na JB te. So conflit ya nga na JB ezalaka, botuna, ayebisa nga soki nga nasala ye nini. Wana Koffi moto akoloba bongo, abike no nayebi te soki nga nasala JB nini. Soki ke likambo oyo eza, boyebisa ngai, ayebisa nga ke eloko nga sala. Willy Kayembe abi non, elobamaka ke yo odraga mwana na ye, yango ase retire envers yo, nyonso oyo ekóma mpo yo odraga mwana na ye. Koffi awanga na yango. Bon, kowangana, bon, nayebi te moni. Bon, adémentir yango, c'est ça, oui, eza vrai te. Aboya yango keno abi non, makambo booloba etonke eza vrai te. Eyake bostresse mpe mwana wana, mwana wana avanda place azali, place azosala vini, ayokaka ke bayebisaki keno papa na age na nga boye na ndenge kodraguer ye, eza soni mingi mpona mwana wana. Bootya mwana wana nini na motu? Ozomona deja ke non, Koffi aboyi yango. Nanu mpe tomona te place mwana wana alobi ke te, papa Koffi réellement ezalaki vrai, Koffi nde moto abandaki kodraguer nga, tala bapreuve eza boye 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 boye, c'est ça. Nanu mpe tomona place moko te papa chéri. Papa chéri mpe asali émission, alobi ke te, nga nayokanaka na ye te mpona mwana boye adraga mwana na nga boye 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 boye. Donc place pene ebimela, toyebaka mpena te, mais toyokaka ndenge ebimaka, bimaka kaka na bato nde baoloba, oui, c'est ça. Mais lelo oyo ntango Sandra Kazadi alobi bilo moko abongo, nga na osenga na ye, est ce que aza na bapreuve que papa chéri moto aloba yango, aloba yango epai ya nani? Mais nga na osenga mingi mingi eloko moko, omoni bamusicien baa mikolo, baa batata, ozo comprendre, baa bamikolo, même baJB mpe baasu bana mike te, baleki daya ba 50 ans. BaKoffi Olomide ada mono neti Koffi Olomide, père na nga akufa déjà, mais Koffi Olomide aye mokolo ya papa na nga, c'est un papa déjà oyo toza na bavaleur ebele envers ye. Nga na kosenga bameka mpe koswanaka image na bango na TV, bameka mpe kosoigner baimage na Dites que bameka kosoigner baimage bango par rapport à quoi olingi oloba bo? Naye nalobake non, omoni, bameka mpe kosuka basala bango bacritique wana na musique. Donc polémique wana esuka vraiment na musique. Ke non, bamema biso ntina bapoint wana, ezala vrai, ezala vrai te. Omoni ntango basandaka azali baolamisa so babiloko oyo eleka. C'est parce que dérange bango, parce que faut reconnaître que Sandra aza ndeko ya Koffi Olomide. Donc ntango alobi yango bongo, c'est parce que en soi bango mpe on dirait edérangeaka bango nde. Bon, edérangeaka bango. Koffi Olomide ya soni mpe ya mabe. Totali video oyo, totali video oyo, ntango atie déjà mère Amida, atie na mwana, est ce que bango bakozala na esengo soki Koffi Olomide adérangeaki mwana na bango, ke eswa kaka JB ye moko? C'est à dire que azoconfirme ke eswaka JB, ndenge JB ayokaki ke Koffi alingaka mwana, c'est-à-dire que Koffi, JB aza na bapreuve. Yango tobiso, yango tozoloba, yango sikoyo tozoloba ke non, nga vraiment nde na boye nanu namona te, nanu namona na émission moko te ndenge mpe yo mpo oti kolobaka ke non. Place JB azoloba ke no, Kofi Olomide alinga mwana ye. Et puis ngai nayebi ke Kofi Olomide mpe ndenge aza wana, ah, talaka Kofi Olomide. Vraiment, ata babi kozala suivi, ata babi ke moto aza suivi, mais Kofi Olomide. Nani? Fesa nabakisa eloko, Kofi Olomide ana babien. Et puis aza marié na mère na biso Alia. Apesi Soraya aza pembe, mère Alia mpe pembe, soko aoluka nini? Voilà. Killer, nangi nazongi eloko na question wana, nazongi kaka wana, réaction na yo par Alors, réaction na nga à chaud, je crois que toi buté na point moko, musicalement parlant, tant dans la rétrospective, vous comprendre. Il y a eu un artiste musicien né dans le baba nga, il le sait, abeta mwasi na ye et puis il a même sermonné ses enfants, c'est-à-dire bah, proprement ennuyé à ses enfants. Pourquoi? Parce que akuta bango en train de suivre un clip de Koffi Olomide. Ah bon? Nde na boye, l'artiste me regarde et il le sait. Je tais le nom, mais il le sait là où il est. Asilika mpo akuti bana na ye. Akuti bana na ye na mwasi bazotala, bazoyemba nzembo ya Koffi Olomide. Il a cogné sa femme, beta mwasi na ye, puis asermonné bana, donc c'est-à-dire atena bapropos moko impossible contre ses enfants. Pourquoi? Parce que bana banda otala Koffi Olomide. C'est comme si Koffi Olomide était un démon, c'est comme si Koffi Olomide ayaki Satan, c'est comme si, hein, pourquoi? Parce que l'image ezala déjà lave na ndenge mabe. Mais quand na kati ya musique oyo, nous étions avec toi awa na Kin, des informations, bandeko mosusu basala yango prison en disant que Werrason est allé voir Koffi Olomide pour dire des histoires, makambo ya poison ebimaka contre JB Mpiana. Nous avions tous suivi, biso tout omona yango. Mais soki tokei na réalité, est-ce que Werrason peut avoir une idée comme ça ya kotiela moto poison? Je ne pense pas. Le plus grand défaut et la plus grande maladie oyo erongeaka biso awa eza le bureau et tous ces gens qui sont tout autour de nous. Pourquoi? Parce que bacomprenant que bastar na biso baza bacorbeau na bafromage. Alors bango baflatteur badépendaka na bato bayokaka bango. Alors qu'est-ce qu'ils font? Mpo Chilu eza alinganga mingi, fo naboma mbeli. C'est simple, parce que il faut naluka nazwa place moko oyo ozali. Il crée des histoires, il monte des pièces, en fait, des histoires de toutes pièces pour venir créer eloko moko boye. Ntango mosusu ezalaki te, mais tovandi awa, Koffi Olomide à la télévision une fois déjà dit: bon, bino bolobaka biso nyonso toyebi, toyokanaka te. C'est quel artiste musicien kopesa mbeli boyebisi eboma l'autre aboma? Parce qu'en réalité makambo ezalaka nango te. Puis na fond ya biloko so toke mpena toluka ntina se boye, toretrouve eloko te, parce que JB ne peut jamais, Werrason ne peut jamais chercher, aller voir Koffi Olomide pour empoisonner JB Mpiana. Koffi Olomide peut-être de lui-même ne peut pas le faire. Ata soki babi Koffi yango ndenge toyokaka makambo, azalaka l'homme le plus mauvais, mauvais, mauvais. Donc il est toujours mauvais, ata moi bien fait, moi moke ezalaka te. Te, contrairement ne bato bakanisaka, bato balobaka mo mpo baproche ye te. Est-ce que vous ata moi bien fait? Aza mutu aza na baqualité, aza na badéfaut, mais moi j'ai eu le temps de l'approcher, j'ai trouvé que c'est une bonne personne, c'est une personne comme tout autre. Et puis les gens oublient que Koffi Olomide a été l'artiste le plus déçu na baartiste musicien. Belo mona misa alongwaki, alongwaki, mais soki aye boye, so voyage apote emonani, bakende esu poto, mais bato bamonaka côté positif te, c'est toujours. En fait, faut yeba eloko moko na ngai naloba na épinglé, c'est-à-dire que nous les Congolais toza plus na tendance ya kotala mingi mabe ya bato, c'est-à-dire biso tosoulevaka mingi bacoté négatif ya bato, parce que bato koloba wana moni même les problèmes na totia mwa parenthèse moko, problème oyo toloba ya mama badanseuse, oh Kofi a 7 ans de prison mpona badanseuse, tout ça, tout le monde est en train de l'incriminer, mais ils oublient que lelo na nzela Kofi bato bafamille ebele lelo bazosungama. Pourquoi? Parce que lelo Kofi amema combien de filles bakenda poto, batikala na poto comme badanseuse, oyo lelo bazosunga bafamille na bango, oyo lelo mpe problème ekozala mpe boye, noko mpe adaye babengi to ndeko moko abeli babengi eke mwa kodi mpe ye mpo Kofi wana azwaka mwana bino wana amema ye na poto. Ozo comprendre? Donc c'est le problème, c'est que biso toza nango yango. Donc on aime plus voir les côtés négatifs des gens, alors que tobosanaka biso tout toaka bahumain. Voilà, donc je ne veux pas moi incriminer le bureau de BCBG, nazo incriminer babureau ya bato tout, c'est-à-dire ya baorchestre nyonso, parce que baza bato mo basala baofficine moko diabolique, c'est-à-dire bato mo baka, donc au lieu composer, donc boza na bureau moko boye esalaka bakisi, au lieu bosala kisi ya bien, bato bamela babika, mais bino bosala bakisi moko basatana, c'est-à-dire kisi oyo ekosala ke bato bazala bien te, bato bapanzana, epi bato bazala te. Parce que à la fin du compte, soki totali makambo ton toketi na source nango, omonaka eloko mwa vrai ezala te. Bon, aujourd'hui soki tokei nango ndenge makambo ekomi awa, nayebi te soki fai mpe toloba makambo yango kaka. Biso tovandi kaka na sujet wana, parce que moi j'avais dit que makambo ya bamariage wana, ça sont de vie privée des gens. On n'a pas le droit d'entrer tout ça. Biso tosukaka na musique, tobetaka musique. Alors tobetaka musique. Tobetaka musique. Marchevêque Mbedi, na ngai nazonga sikoyo sur likambo ya publication ya photo wana ya Junior Mpiana avec Koffi Olomide. Réaction oyo, acharnement oyo Junior Mpiana azwi face ya public ya BCBG, ya bafan ya Papa Chéri. Est-ce que vous pensez vraiment que eza logique que conflit ya bapapa il fait comme atina bana, ke donc Junior Piana, donc so amoni Koffi atambo te tatani, c'est-à-dire réaction ya Junior Piana, vous pensez, vous les jugez comment par rapport à ndenge bato baréagir? Merci beaucoup, Vincent Chiluis. En tout cas, na ndenge kozela eloko oyo, question oyo nayi nango na besoin, mais nga na kozala mwa clair, tout droit au but, to masquer te, tozala vraiment tout droit au but. Omoni, toza na mokili, tovivre na mokili. Vincent Chiluis, d'abord na olinga nazonga nanu mwa avant trop. Omoni, soki olandi JB Mpiana na Koffi Olomide, nataki kokili, aloba eloko moko, bazalaki vraiment bonne relation te depuis kala. Azalaki na relation moko ya bien te. Koffi azalaki trop Wera, Wera azalaki trop. Soki otali mpendake, même na bapoids, omonake no Koffi mpe atya mwa Wera poids trop par rapport ya JB. Bazalaki jamais même na baguerre de titre déjà avant. Oh, wana azobenga mukulukulu, wana mukulu ya bankulu, ozomona mukulu ya bankulu. So olandi eza bapolémique ya musique. Oui, tozokende naomema en place nyonso, tokokende place nakoma. Soki olandi, ezalaki dana bajeton oyo kaka kokende liboso, eza kokoma te. Wana Koffi mutu abwaki JB, azongisi JB. Ezalaki collage, bango nyonso bazalaki baadministrateur, bango nyonso bandeki kopese. Wera te moto azongisi, mais JB mpe azongisaki. Biso tokenda liboso, tokoma oyo bapeti wana, bapeti wana, rien, zéro. Ozo comprendre? C'est à dire que déjà relation bien entre bango mibale ezala te déjà depuis kala. Mais subitement toyokomona ne ezalaki bakomi koyembana, bakomi kobwaka na banzembo, ekomi tomoni relation ezalaki. Mais relation wana oyo ezalaki wana, nga nazoloba yango clair, je ne pense pas ke ezalaki ya bandako nde Claire alobi ke peut-être totuna ye mosusu akendaki kolia, ye mosusu akolia. Nandimi te. Bazalaki nango ya musique, ya TV, mais ekomaki mpena ya famille te, ke oyo ya ndako, korendre moninga visite na bandako toto. Nandimi te. Na démentir yo déjà, na contredire yo pour dire que babandaki kotalana na bapale wana, yo nde oyebi te, babandaki se rendre visite. Problème ya te, tozokende. Bon, nga nayebi te so oza na bapreuve. Babanda kotalana. Ozali na bapreuve? Nayebi ke bazozwa mpe temps ke ta mosusu ke oyo aye bapase mpe moment ata mosusu 20 ou 30 minutes ensemble. Na ndako ya moninga? Oui. Neti nani akenda na ndako ya moninga? Si, les deux. Les deux baza banda. Bon, nga na koaccepte so preuve ezali, mais je ne pense pas. Oui, bon, nayebi baimage, bafoto soki ezali, parce que namona, naza na bafoto mo namona ya JB aki korendre Wera visite na ndako na ye. Eza na bafoto ezali oyo nga namona. Ya Koffi na JB, namona te. Oui, et alors tozokende, oyo namona te déjà. c'est à dire que relation ya bamusicien, amitié ya bamusicien ebalukaka na temps moke. Tomona yango, Koffi Olomide na Dakumuda, baolia babisika moko, tomona même, mais ebaluka na temps moke. Donc bamusicien bamemaka relation na bango vraiment mosika te. Baomona lelo baza bien, mais lobi kuna babalukani, eza bien te. Donc c'est à dire eloko ya liboso déjà ya mabe déjà yango wana. Mais siko mpo nazala toujours obi, nakoloba nini? Toza bato, ozo comprendre? Toza bato, biso toza bato, tolongwa basentiment moko boyo, ennemi ya papa aza ya mwana te. Te, toza bato. En tout cas, bandeko, bolimbisanga, toza bato. Soki déjà neti nga boye, marchevêque, nayebi déjà natie nanu mwana te, mais natie mwasi na nga, mwasi na nga ya ndako. Soki nga marchevêque nayokanaka te na Vincent, tosololaka te na Vincent, Vincent asolisaka nga te, nga mpe nasolisaka Vincent te, soki tokutani na nzela totalanaka te, mais na olinga te mwasi na nga azala na contact na Vincent. Tozala clair, na olinga te mwasi na nga azala na contact na Vincent, parce que Vincent alingaka nga te, nga mpe nalingaka te. Na olinga te ke mwana mwasi na nga aza na contact na Vincent. Même apparemment na mwana na ngai, ozo comprendre? Même mwana na nga, soki ke mwana na ngai nayebi ke no, nga na Vincent tosololaka te, nga na Couleur tosololaka te, Couleur alingaka nga te, nga mpe nalingaka Couleur te, na olinga te mwana na nga aza na contact na Couleur, parce que nga moko tata na ye na moto wana tolingana te. Donc nakomona oka na sens moko, ate eza na sens moko eza positif, na obangela yango, nakomona oke no akoki mpe kosala mwana na nga mabe, akoki kosala mpe mwana na nga mabe. Par rapport ndenge ngai na ye toyokanaka te, tozala bato, tozala bahumain, ndenge mokili etambolaka par là. Sikoyo ngai nazocondamner mwana te, nazocondamner mpe bato oyo balobi te, nazocondamner sikoyo bango bapapa. Omoni, soki bapapa bazalaki ya bonne relation, bapapa bazalaki bien, mela bato balingi bakanisela mwana wana bongo te, balingaki babenga mwana traître te par rapport mpo bazalaki bien. Lelo oyo, soki ezalaki ke tomoni par exemple mwana ya JB Bongo Junior azalaki na Ferre Gola, bato bakolobela oyo te. So azalaki na V Josar, bato bakolobela oyo te, esalela oyo te. Soki azalaki o na soki na mutu moko songolo o na Werrason, bato bakolobela oyo te. Ozo comprendre? Mais soki bamoni ye na Kofi, mokili elobi par rapport Kofi aza bien te na nani o na JB. Nde mpe nakolobaki no, JB aza bien te na Kofi. Ozo comprendre? C'est à dire que relation na bango mibale eza ya kokufa. Automatiquement, moto na moto akoprotéger famille na ye, akomona yango, akosepela na yango te. Soki tolingi tomona yango bien, il faut bango bapapa baréparer, bazala bien. Soki baza bien, ekozala bien, parce que amitié na bango eza moni. Tokomparaka amitié ya Wera na JB te, amitié ya Wera so na JB Mpiana ke ya JB na Kofi. Wera so na ta babebani lelo na JB, eza amitié ya kala, baza na baintimité. Omoni teke yo mo oza logique te na ide na yo te. Te, nazoloba nini? Opesi olobi, s'il te plaît, s'il te plaît, yo mo olobi likambo mpo olobi le contraire na yo. Olobi ke bato so bayokanaka te, bana mo basangana te. Bokomi su mpo na Wera na JB eza différent par rapport ya Kofi. Maintenant sikoyo oyo kutu ezalaka mabe, ezalaka bato bayi bapire, parce que le bakabonaka ekomaka plus dangereux. Na ngai pose question moko, s'il te plaît. Ah, poser question parce que l'endroit où là où était. Oh, mais attends, yo comment poser la question? Napesi napesi likanisi. C'est-à-dire liboso la tribunal. Quand nous parlons quand, bon, eza pas exception. Eza bongo te. Eza pas exception. Non, répondre la question. Alors, non, nabi te. Tika ngala sisa bana. Je complète l'idée de l'archevêque parce que tant Oh, compléter nga mona na sisi. Bon, soit je suis en train de parler par rapport à ce que l'archevêque est en train de dire, abi que relation à JB na Kofi eza mabe. Mais esika nano mwana Junior alaki, c'est encore pire que tout. Ne biso tout toyebi. Donc automatiquement, face à ennemi bato nyonso à la fin du compte. C'est-à-dire nga na aider l'archevêque Mbedi. Maintenant, quand vous me dites que na poser question pour continuer analyse na. D'abord un na ngina ba na démentir eloko bato bazoloba ke Junior Mpiana baosala featuring na Kofi Olomide, c'est faux, parce que nazwi information na source. Batikali kobeta lisolo moko te Junior Mpiana na Kofi Olomide ke baokota studio bayemba nzembo moko songolo pakala. C'est faux, c'était juste une photo na fait comme toute autre photo qui pouvait se prendre jour wana. Donc eza mamba lokuta. Mais l'archevêque Mbedi, tosolola yango na ndenge sikoyo ya logique. Yo lobi que comme parce que j'ai senti que toi, tu soutiens cette idée là que bango mibale, photo na peko exister te, bakozala esika moko te, ata mboto bakopesana te. Maintenant nazongi solo sikoyo logique, place nini sikoyo, place nini opesa bato pasi na minute oyo papa chéri abota bana na ye wana na mère na biso Amida. Il s'est fait que mère na biso Amida na papa chéri bakabwani ndenge bolingo nyonso ezalaka, soki esimbi te, bato bakabwanaka. Maintenant mère na biso Amida abalani na VK. VK baza na bonne relation na Kofi Olomide. Mère na biso Amida aza na bonne relation na Kofi Olomide. Tomoni même ndenge ezoyemba même nzembo ya nani, ya nini, titre ya chanson ekimi ngai, sans anesthésie te, nini ko titre yango oya. C'est-à-dire mère na biso Amida na VK baza a bonne relation na Kofi Olomide. Sikoyo Junior aza mwana ya Amida. Sikoyo soko nanga bongo, sikoyo Junior akokanga photo na Mida na Kofi te nini, alors que na mama na ye et puis na papa na ye baza bonne relation? C'est-à-dire que pour par là na ngena rameno que ba biloko wana, on a vu ça même dans des films, que ba conflit ya ba parents, il faut jamais qu'on fait répercuter na bana, parce que ça crée toujours des problèmes comme ça. C'est-à-dire que ba problème eloko moko, nani, Killer alobi que ce tozongi na fond, omona que problème ependaki oloba ko Kofi na JB bawela likambo ezalaka te, ezalaka baconflit ya musique. C'est-à-dire que baconflit na bango lelo tomona oti oloba bien, olobaki oyo ebimi wana eza musique. Yoka, oti oloba eloko moko ake période moko toyebi ke Kofi na JB bandosimba te. JB abeta na nzembo na générique anti-terro, tomona ndenge azobeta masolo, tomona mpe kote oyo ndenge nini masolo ezalaka na ngambo ya JB. Mais eyei ye moment mpe basalaki nini? Bayokanaki. Donc ndenge babebani na minute oyo, rien ne nous dit que c'est impossible que lobi tomona susu JB na Kofi baréparer. Donc pour dire que baconflit na bango, pour moi, je pense que eza baconflit oyo tokomema na bana te, parce que mwana wana, ndenge ye alobaki, toyebi te. Avant JB na Kofi baza su na bon terme te, toyebi te barelation nini Junior azala nango na papa na ye Kofi Olomide. Et la preuve, on voit comment mère na ye oyo aboti ye, mama na ye Amide aboti ye, tomoni nde bazosola bien na Kofi Olomide. Siko mwana oboya osola na ye en fonction ya nini? Papa, alors que makambo wana papa. eza ya papa, etali nango. Botikanga na silisa, nasilisa, naza l'aise, nazoloba etonke moto moyindo, toyebi ndenge etambolaka to tozala na nsima ya makambo ndenge ezalaka te, basentiment. Des fois toyebi ndenge biso bato, on est des humains, toyebi ndenge tofonctionnaka. Fese Louise, moto oyo, j'espère que moto oyo alingaka mama na yo te, omoni nde yo olingaka mama na yo, ne olingaka mama na yo, moto oyo alingaka mama na yo te, oyo asosaka mama na yo te, nandimi te ke ozala na confiance ya moto wana. Nandimi te. Tozala bato, nga nazokondane mwana te. Mais mwana sikoyo, mama na ye bakopelaka bien na Kofi Olomide. Junior aza na sang ya JB Mpiana. Maza mwana ya Mida. C'est le fils de JB Mpiana, papa. Tala, Junior aza mwana ya JB Mpiana, aza mwana na ye. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire nga nazokondane Junior te, mais nazoloba ke bapapa baréparé bango mibale. Ozo comprendre? Tala, tomona mwana ya nani oyo, ya Cristiano, aye kopesa Messi mbote. Ozo comprendre? Messi na Cristiano baza baadversaire na terrain. Ozo comprendre? Na bale, ozomona na bale, mais na libanda boye basololaka là, pas de problème. Na ndenge ya mosala, bana baguerre, barivalité wana ezali na ndenge ya mosala, mais na ndenge boye bazofonctionne ndenge mosusu. Eza différent ya Kofi Olomide na JB Mpiana, bango ezofonctionne te. C'est ça, c'est clair. Omoni, toza clair. Omoni na point oyo olobi ya mama, mama akosoutenir, omoni, tala. Champ ezalaki non assistance, hein? Non assistance. Bon, siko lokwa mpo obeti point wana, toyebi ndenge efonctionnaka, toyebi bolingo ndenge efonctionnaka. Motu moko olakisa Vincent kolinga te. Oza comprendre? Mutu bolingo, so okaboye na mwasi, hein? Bolingo wana so ekufi, olinga motu wana kaka tula azwa te mpo akanisaka yo. So oyoki azwi, eoswa. Oza comprendre? Et puis maintenant, soki bokaboye na bolingo, ennemi nyonso ya partenaire na yo okomisa pire, mpo eswa partenaire no ancien, motu no bozalaki na ye na ndenge ya kala. Oza comprendre? Ata olela motu wana te, osala yango par rapport mpo eswa motu wana. Oza comprendre? Nga eyokamusa nga te. Mare soki ayembi nzembo ya Kofi, nana nga alobi ke mare alobaka éclair, ye azali fanatique ya Kofi Olomide. Il peut faire, tala papa asala interview. Eyembeli wana. Tala, non père, yo wana yebisa yo, non père, obo yo wana yebisa yo, yo wana yebisa yo, lomo yo wana yebisa yo, yo wana yebisa yo, non mais ozokatanga trop. Killer alobi, okati ye te. Nga nazoloba, omini naloba, bato baobeta maboko na ndako. Oui, na biso masolo. Omoni, biso tokaka Kofi, tokaka Kofi, tokaka baJB, tokaka baWera, biso tokaka musique. Momoni banzembo mosusu ya Kofi Olomide ayembaka, eza banzembo mosusu pene esengaka penake mutu fo tia litoi koyoka mama, neti banzembo lokola ba non assistance, banzembo lokola ba sans anesthésie. C'est-à-dire c'est pas nzembo lokola te oyo eza ye, eza ye tolandela te. Wana eza banzembo moko esengaka pena baclassique ya Kofi. C'est-à-dire que nalobi te que, c'est-à-dire quoi, nalobi te que mère akoki kozala fan à Kofi te. C'est d'ailleurs toutes les femmes aiment Kofi Olomide. Voilà, les Toutes les femmes de Kode. D'ailleurs les chansons de Kofi Olomide. Même hier Kofi Olomide na ah na ça vraiment musala. Te, basi nyonso te. Te, basi nyonso te. Bonga mpe nayebi basi mosusu oyo balingana bango. Quand on parle de généralité, il y a toujours l'exception confirme la règle. Ozomona? L'exception confirme la règle. Donc, voilà. Za na sisa kolinga nzembo ya mutu wana, ce n'est pas dit que oza fanatique ya mutu wana. Zala bref sikoyo na Oza comprendre? Yango place nazoloba, okati nga nde trop. Yango moni nalobi ebele, okati nga nde trop. Bokati nga plusieurs fois na bandaki koloba, bokati nga, bozwi, bokati nga, okati nga deux fois. Ozomona lelo oyo tozoloba, moni bandi okimisa kuna baide na ngai oyo nakoloba clair que eza Kofi Olomide, bango nde babongisa na JB Mpiana mpo eleze bana te, mpo esala mabe bana te. Mais bato so bakomona yango mabe, bato wana bakomona yango mabe, baza mpe na raison ya komona yango mabe. Pourquoi? Nde nauti koloba ke non, ntango nga archevêque, ennemi ya papa na nga oyo azolinga papa na nga te, oyo mpe papa na nga alingaki te, tosololaka, parce que waze koloba elo ekotelaka motu koleka raison eza te. C'est-à-dire que ntango nga naovanda na papa na ngai, beaucoup plus nakoyoka papa na ngai akopesa baraison oyo eza ke ye nde aza na raison na kati ya conflit wana, moto wana nde asali ye mabe. Ah, papa, zela. Ouais, nani, nani, Killer, Killer, zwa micro, Killer, zwa micro. Mais naza na regret parce que ntango bino booloba, nga na oloba te, naotika bino boloba. Tribunal, il faut otika mutu atika abimisa oyo aya s'exprimer, non kokota makambo na ye. Non, c'est ça, regret nde naa nango yango wana. Merci beaucoup, je suis très content. Killer, ndenge nazongela question wana, essayons un peu d'analyser sur cet aspect oyo mpe tosala mpe, parce qu'aujourd'hui on voulait un peu parler de cette, parce que eloko yango ezwi temps depuis, je pense, depuis le 14 février. Lelo on en parle que de ça sur internet et ça livre vraiment polémique. Problème oyo, parce que bato batie mingi kaka na Koffi Olomide, mais je signale que il y a pas eu Koffi Olomide qui a presté jour ya mariage ya mère na biso Amida. Il y a eu Nyoka Longo et puis il y a eu Héritier Watanabe oyo babetaki na concert wana. Et moi, likambo yango ekomi kobota mwa problème, parce que namoni bavideo ya Wera ebimi nde Wera aboya kobeta na mariage ya Kinwani. Bato mosusu mpe balobi ke Koffi mpe aboyaka kobeta na oyo ya tour ya Kinwani, tout ça, tout ça. Maintenant, la question que je pose, déjà en soi déjà nayebi déjà ke bamusicien bango na bango baka na bolingo te. Lelo tooloba lelo, président na biso ya sika azwi bokonzi, mais bamusicien, par manque ya unité na manque ya collaboration, ya respect entre bango na bango, bazoyeba te baobanda ndenge nini mpo bazongisa musique na poto, alors que peut-être eza bon moment oyo bakozongisa musique na poto. C'est-à-dire, déjà en soi toyebi déjà ke bamusicien bango na bango bolingo ezalaka te depuis kala. C'est-à-dire, bolingo ya bamusicien ebandaka te na o likambo circonstance moko nde bamusicien balasa bolingo. No, déjà bamusicien, déjà toyebi ke bamusicien bango na bango balinganaka te. Donc déjà pour ça, on peut pas parler de l'unité et pas bamusicien. Maintenant, deuxièmement, il y a eu un moment oyo toyebaki problème oyo bamusicien bazwaki na poto, parce que bayembelaki soi-disant mokonzi yango bakobeta na poto lisusu te. Sikoyo, mais bamusicien, réponse bango ezalaki nini? Biso bamusicien toza, mosala na biso eza koyemba. Place oyo bakobenga nga, place oyo bapesi ngai mbongo na nga, so bapesi nga mbongo na ngai yango, babi yemba awa. Musicien motu moko taloba na ngai, alobi bamusicien baza lokola baza bana misala na biso. C'est-à-dire, yo musicien, yaka awa, bobosikisa nde alobi yo musicien, yaka, telema awa, mbongo yango, banda oyemba, banda obina. Musicien banda obina, banda oyemba, mpo mosala na ye yango wana. On le voit même na babar, omona moto aye, bovandi boye, babeti musique na suka yango, faut pesa ye misala. Musicien eza pesa ye mbongo, asala nini? Ayemba, abinela yo. Maintenant, réponse ya bamusicien ezala, tous les musiciens dit ça, ke biso bamusicien, place bakobenga biso, tokende kobeta, parce que mosala na biso eza yango wana. Maintenant, réflexion na yo ekozala nini ntango ekomi ke mpo musicien xy akei kobeta concert na place moko boye, elese place oyo mosusu peut-être batikali? Réflexion na yo ekozala nini ete soki na se fait comprendre na question na nga? J'étais parfaitement compris. Bien compris. Voilà. Parce que ekoki kocréaka problème, alors que bango mo bamusicien balobaka ke ngai nakende kobeta kaka esika bapesi ngai mbongo. C'est-à-dire, question na wana eza mpe mamo ezongeli bango et place baza bango bazwi. Oh, Vincent, mayele yango mpe boye do etie bango mpe mwa trouble. Et une belle question, et j'espère que question eza mpena epesi matière, en tout cas ya kofil à retordre na bandeko to baotala biso. Et je crois que ekolese te, ekoki jamais kolese, po artiste et musicien, mosala na ye yango wana. Les personnes à condamner eza ntango mosusu nde touta koloba, ntango tolobaki na ebandeli awa ke les intimités oyo Werrason aki nango na JB Mpiana, c'est tout à fait normal que Werrason a se présenter pt ti lelo mpe a se présenter pt akokende te, parce que bango bayi na makambo na bango moko boye, mwa bainfinité ya bomwana, ata mosusu ya kokola ensemble, babon moment. Et puis toyoka même que bakenda kobala mwasi wana bazala, parce que akoyaka te. Soki aye vraiment, même la nature, l'histoire est condamnée, c'est tout à fait normal. Mais pour le reste, moi j'espère que ce n'est pas un grand problème s'il faut venir livrer un concert. Alors s'il faut que bana et les artistes bakoma ou soit que JB répare, donc JB doit réparer même avec l'autorité, le directeur du cabinet du président, il faut réparer pour que bana bazala bien, parce qu'en réalité batuto ba nous avons ennemis. Mais pour le cas d'héritier, il faut répondre okende kuna comme ennemi. Donc parce que na bato tout baza ennemi na bato, donc ça dit na bana ba comme ennemi en réalité, parce que place baza kuti encore ya Koffi te batika concert akei, parce que maman bango kovanda à vie, c'est encore un ennemi à vie. Alors donc les enfants ne peuvent pas y aller là-bas. Ça, donc moi je ne vois pas pourquoi il faut en faire un problème. C'est vrai que ça fait mal, on est humain, toloba na ça sentiment, on est des humains, c'est vrai, mais la réalité, elle est là, on ne peut pas changer la réalité et puis on ne peut que faire avec, parce que toi sous choix. Alors sur la réflexion tozongi na otoloba récemment que Héritier Watanabe en réalité est en train de se chercher. JB Mpiana nde tovandi ya biso nyonso, toyebi mpena JB Mpiana n'a rien à envier chez Vital Kamerhe, parce que JB vit sa vie na ndenge oyo nde elongo bani. C'est de même pour Werrason. Ils ont des maisons presque partout na Kina, des immeubles, ba boulevard wana, bandako na bango. Donc azana, donc aya te, il restera JB. Et puis avandisa misisa à tel point que ata na eloko te, sikoyo toyokaka te bambongo ebando ya. Pourquoi? Parce que il est papa chéri, asala ba œuvre vanda. Mais Héritier est encore en train de se chercher. Koffi Olomide était venu parce que combat pacificateur, biso tout toyebi yango, c'est Koffi Olomide qui en est l'auteur. Vital Kamerhe, les pacificateurs, ça prouve que balaki na ba relation autre encore koleka ta mosusu oyo ezalaki entre ye na JB Mpiana. Donc il avait parfaitement raison ya koya korépondre na invitation ya ndeko na ye Amine. Bakoza ba âge presque moko so na ba âge à peu près. Mista na ye, voilà, aye korépondre na invitation ya mista na ye, c'est tout à fait normal. Nyoka Longo également, il est venu faire son travail parce qu'il a ses poulains. Et puis Héritier est en train de se chercher. Son orchestre, ils en ont nanu pene 20 misisa te. Banze mune mo pa luka miluka. Fa luka papier ba parler ba. Cop na ye eza kobeta musique. C'est-à-dire fa ya azwala abeta ndule eleka côté wana. Papa chéri, fa limbisi mo muke parce que ana choix te fa luka. Alors pour les autres, j'espère que basali ka musala bango ndenge pe JB Mpiana avait fait son travail quand il avait chanté une chanson dédiée au président de la République à l'époque où on écrivait ba poème. Asaki pe ka musala na. C'est vrai qu'il avait des ennemis, mais aujourd'hui il vit sa vie. Pourquoi? Parce que ça cop ne donc eza cop na bango. Question na yo, nga kuna ezala question te, ezala nani mwa réflexion mpona bango na biso. Obika ofongoli nga cerveau, ezalaki te na motu nanga. Eloko olobi wana ezalaki te na cerveau nanga, mais ntango olobi yango ye, et j'espère que bango basutuki mpe. Est-ce qu'il faut en faire un problème soki moto aye osala mosala na ye na concert, na mariage? Voilà. Marchevêque Mbedi, qu'en dit-il? Merci beaucoup, papa chéri JB Mpiana, Moto Pamba, l'homme qui a mis l'eau dans Coco, leader. Il faut comprendre Massano eza nani. Massano, c'est Werrason. Le véhicule. Yo wana massa na yo. Ye wana. Donc eza na bato mosusu omoni nde kaka na te koloba soki bolingo place moko ekufi, okomona motu moko akodiembela kote moko boye pour peut-être alese place autaki. C'est ça oyo toyo comprendre que non, ezalaki na bamusicien mosusu oyo bakodiembela papa chéri par rapport ke alese place oyo autaki, patron na ye, ancien patron na ye, amonaki akomi na attaché na papa chéri mpo alese moyo place autaki wana. Donc toloba oyo, toloba oyo Ferre Gola par Zuria aloba amour intérêt, c'est ça. Mais papa chéri peut-être mpe asalelaki yango mpe bien te, ayambi kaka moto wana mpe akumisi, afuli. Bon, dommage. Mais nga na koloba Koffi Olomide, soki abetaki na concert wana, Koffi Olomide, c'est normal abeta concert wana. Azwi, toyebi mpe te soki azwaki caché ou pas, je ne sais pas, mais c'est normal Koffi Olomide abeta concert wana. Mais je ne pense pas que soki ezalaki na moment oyo ntango babandaki kobwakana na lali epai ya voisin JB Mpiana, soki ezalaki na bamoment wana, Koffi Olomide alingaka abeta te. Nandimi te alingaka abeta te. Soki ezalaki na batemps wana, tozala na clair, soki ezalaki na batemps wana. Voulait rendre déjà des prisonniers mpo na basentiment na bapassé. C'est-à-dire que Werrason epe azalaki prisonnier na JB Mpiana. Mais Koffi n'a pas livré le concert dans le premier mariage, c'est deuxième mariage, c'était encore. Te, nano oyebi ti lokola Werrason aboya kobeta na mariage wana, azalaki prisonnier. Oh, sikoyo yango toyebi sikoyo bokonana. Eza habitué. Toboya lelo to sikoyo boya combattant, bacombattant. Nga na osengelo biso topesa bacombattant raison. Mais pourquoi ntango nga nakomi oloba, bino botelemela to bona besoin baintervention na nga te? Lelo Killer oti olobela o moko awawa, nalanda bandeko na nga, bolanda intervention o Killer oti kosala, auti koloba c'est normal Werrason na JB Mpiana bazali na baintimité moko boye na bamariage wana kutu bazalaki yango. Omoni yango ngaka nake na lini wana, mais soki komi na ngai naolobela yango, bokomi kotake ngai. Mais pourquoi pas sikoyo nalanda maloba o Killer alobi ke c'est normal tobetela Werrason maboko mpo azalaki te? Nabeteli ye maboko pourquoi? Mpo Killer nalandi yango epa Killer ne Killer oti koloba ke bazalaki na baintimité na Werrason na mariage wana bavandaki. Lokola Koffi azalaki na baintimité te na Wera na JB Mpiana, sinoma yango nalobi ke abeti, nalobi ebuti epa na nga te, euti epa Killer. Parce que question yango ezalaki boye, question yango ezalaki boye: bamusicien baza su basala su liberté na bango te, basala su mosala na bango te par rapport ya barelation oyo bazalaka nango bango na bango, parce que toyebi déjà que dès le départ bamusicien, bolingo entre bango na bango ezalaka te. Siko bolingo yango bamusicien ebanda kaka place oyo musicien aye osala mosala na ye, place azwaka 50 fois po alesa bana na ye. Nauti kolobela oyo moko awa wana ebandeli, nalobaki bamusicien na biso basala effort, bazala na mwa rivalité wana ezala na ndenge ya musique, concurrence wana ezala na ndenge ya musique, ezala na ndenge ya musique, ekozala bien. Mais soki ebandi kokotela bango, tala. Kila otayi olobeli moko, alobi o Koffi Olomide alobaka ke non, soki bapesi motu moko mbeli, akoboma te. Te, koboma eza na basens ebele. Koboma eza kaka te ke fo moto atya mbeli. Koboma eza na basens ebele. Ntango ozwi par exemple motu oyo aza cher pembe na motu wana, eza mpe obomi ye. C'est une façon oyo mpe obomi ye. Kozela kaka te motu fo abomona mbeli, non. C'est normal. Oyo ngai na osenga nde na bamusicien bazala na bolingo, amour wana erene kati na bango, oyo bango baza na yango te. Ozo comprendre? Amour nini? Boya obetana na bakoyino, obetaka baconcert. Omoni koboya kobeta ou pas, nauti koloba ngo na début awawa, ezozala ezodépendre. Omoni Werrason mpe na vieux na ye Kinwani. Kinwani aza pire vieux, pire vieux. Baa na relation, moto acontredire nga te. Omoni relation oyo Dircap aza na yango na Koffi Olomide, na relation oyo Kinwani aza na yango na Werrason, ya Kinwani na Werrason eza makasi, eza makasi. Po tomona Kinwani, Werrason akufeli musicien, Kinwani alandi Werrason ntina bamort oyo tomona. Donc c'est-à-dire que relation ya Kinwani na nani eya makasi. Mais sikoyo pire vieux na ye asala libala, mais ye aboya kobeta. C'est-à-dire, par là, yango nalobi ke non, ezodépendre par rapport ya relation ya amour oyo mutu aza na yango envers moninga wana mosusu wana. Donc c'est-à-dire que soki namoni ke non, nga soki nabeti ekodérange ye, quel que soit mbongo eza nango, mais soki namoni ke oyo peut-être nalingaka mingi, naobeta te. Mais soki namoni ke mbongo wana eza important, nazwa, nakobeta mpo nazwa mbongo. Donc ezo eya makambo ya motema. Voilà, merci beaucoup l'archevêque Medi, merci beaucoup Killer Kilesi pour na sujet touti ko débattre awa. Donc pour conclure, je dirais premièrement tobandi ko démentir lisolo oyo ebetami ke Koffi Olomide baosala featuring na Junior Piana. Eza le côté, c'était juste une photo et il y a pas un projet, il y a pas featuring moko boye boye, non. Donc ça reste eza kaka photo. Et puis eloko moko tokosenga mpe na bamusicien que baconflit na bino ya musique oyo, soki tolandi na kati, omona na biso eloko moko ezalaka fondé te. Bomema yango na bana te, parce que les enfants n'ont rien à voir. On ne sait pas lobi eloko nini ebombeli biso. Il y a trop de surprises dans la vie. Alors tolukaka te baconflit ekomaka na niveau ya bana. Et mpo na Sanda Kazadi, comme on avait dit, to rectifier que JB Mpiana aloba non, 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 JB atika koloba place moko te. Makambo oyo elobi wana eza juste baradio trottoir, bato nde elobaka. Et voilà des images qui prouvent le contraire, que eloko moko eza te, c'est la famille. Et makambo oyo eleka wana eza baguerre ya bamusicien oyo toyebi ke babongisaka, babebanaka, tomesana nango. Donc voilà un peu mpona bamélomane na biso, bamélomane ya bamusicien, boyebaka mpe ko des fois kobwakaka mwa mai ya pio esika moto ezali, ekozala malamu mingi. Junior Mpiana aza na ye mwana oyo aza na conflit na mutu te. JB reste son papa, Koffi Olomide reste son papa, ça n'a rien à voir. Ba conflit ya musique to bana memango ti na niveau ya famille. Sinon bonne suite ya vie ya bato nyonso oyo bazo se retrouver. Nde balobaka biso na principe, tolobaka soki ozo se sentir ke makambo ozosala oza heureux, biso tokoaccompagne yo kaka. Donc bonheur, bon vent na bato tu oyo baza koaspire na mariage mpe baoyo bauti kobala, parce que bonheur na bino yango wana. Merci na Killer Kidesi. Nayebi te soki oza na un mot à dire et puis keke dédicace et topesa mpe l'archevêque Mbedi. En tout cas, merci beaucoup, merci à toi Vincent Tulise, et surtout merci pour un sujet qui toko. En tout cas, ça linga bien quoi. Donc namoni yango moi trop sur le net, mais du moins on a un peu plus réfléchi par rapport à bato basali bouillabaisse na bango. C'est pas qu'on est en train d'insulter, mais bato bakoti koti makambo wani, mais ko ezali quand même ciblé puis cadré et ça dit très bien. Merci na bandeko nyonso balandi biso. Le dernier message pour nga, surtout pour bato baotala biso, ça dit nos artistes et musiciens, il faut batika kozala mitema makasi lokola mbeli, po mbeli bina ata azokata mosuni, ata azokata mbeli, ata azokota na nzoto ya motu, ayokaka mawa te. Hein, ça dit il faut vraiment éviter, éviter, éviter. En tout cas, il faut éviter. Surtout babureau, hein, parce que babureau lelo bazo relation bamusicien na bamusicien, bamusicien na bachroniqueur. Ce sont eux. Babureau. Nde na bayiki baosala, c'est-à-dire bango nde baosala baofficine moko eza diabolique. Donc bango babimisa makambo oyo. C'est pourquoi j'avais dit que soki eloko mo epesi ndeti nga noki motema mabe ntina suka, seki nakomi prêt à koboma Vincent. Mais en réalité, tant tokende na suka, so topiembeli omwana ete en réalité nous avons aucun problème. Donc ce qui na koboma te. Pourquoi? Parce que promettre bato wana nde fo batika le lèche bot et tous ces gens qui sont derrière pour composer des histoires fausses, et ça très dangereux. Et aussi arrêter de stresser les enfants. Bana baza très innocents. Et puis arrêter de composer des histoires pour eza pena important. Alors le tout dernier message pour moi, et c'est, je crois que ezalaki wana, et bon vent. Plein succès na bandeko babalani, plein succès na bandeko bazo continuer carrière na bango musicale. Et j'espère que tout est passé, tout est enterré. To reprendre siko vie ya sika et Papa Chéri va continuer. Alors, un autre dernier message: n'oubliez pas que Papa Chéri est une grande star de notre pays. Papa Chéri, c'est vrai car il n'a que 50 ans. 51. 51 ans. Donc na qualité, musicalement parlant, nous avons encore besoin de lui. Pourquoi? Parce que Johnny Hallyday, ba Panels et tous ces gens, ba Pascal Obispo, ti lelo baza nanu. Baza nanu en tout cas. Nous avons besoin de Papa Chéri, nous avons besoin de savoir, nous avons besoin des chansons, le roi Beazo de Game, Ezonga lisusu ba Omba. Alors arrêtez de les décourager. Arrêtons de faire des histoires comme si ce n'est plus un Congolais, ça hors Congolais, tout le monde. Au contraire, il faut toi kana simane. Au lieu de chercher comment encourager Papa Chéri revenir au studio, abeta album, bandi ma bientôt la musique continue, vous êtes là en train de créer des histoires. Et puis vous qui créez des histoires, n'oubliez pas que place où l'autorité, le directeur du cabinet président de la République azali, Vital Kamerhe, eza place moko sensible. Arrêtez de les décourager. Arrêtez de poster sur YouTube, mettre des photos. Il y a mariage, il y a sœur na biso, Amid avec Didi Kinwani, avec JB Mpiana et puis avec Vital Kamerhe. Non, ce n'est pas intéressant. Arrêtez. Arrêtez de. Botika Didi Kinwani avant la place ali kimia, botika JB Mpiana avant la kimia, botika pe le directeur du cabinet du président de la République calme là où il est pour kota oza wana mosala eza sensible. JB Mpiana doit répondre sa musique et puis Kinwani doit répondre kozala médecin. D'ailleurs, bazosala makambo na bango. Donc ça dit totika bango basala na makambo nango, eza important. Alors je dirais merci bandeko to bacontinue toujours kosoutenir et moi bato ebele ya yo baobengabenga mpe moi je suis très content en tout cas. Merci de ta part, merci de ta part. Mbotela bango et je crois que tokozwa bakombo prochainement. Opesa mpe numéro na téléphone. Ah, numéro ya téléphone, voilà. Donc je dirais le +243 89 526 54 54, +243 89 526 54 54, et Facebook eza Killer Kilesi na El Mogo et Killer Kilesi. Voilà. Donc Tati Bouchiri, le ministre de la Défense na kati ya Hollande, le mignon garçon de la Hollande est tombé. Otis Massa, double parking, hein, le cœur de Sino Tantine. Big up à toi et puis big up na vena biso Dilo Mampuya. Exemple à suivre ya Rachel Moussolong. Et puis on clôture avec ya Christian de Cornes, Papa S, ne babenga donc solution. Mbote pa ozali et puis bandeko to balingaka biso. Merci à toi Vincent Chuli, surtout pour l'opportunité. Merci 10 à match. Merci beaucoup. Namoni Killer azwi temps na ye. Merci beaucoup na yo. Te, nazwa ta te, nazwa ta te mpo nayebi ke bolobaloba lelo. En tout cas lelo oyo nayebi ke bato aka mosusu nde bakofinga, mais bato aka mosusu bakosepela, bakobeta maboko. En tout cas nga archevêque nachangeaka te, naza kaka nde na kozala oyo soki esengeli naloba oyo naoloba, soki namoni yango eza ya bien nakoloba. En tout cas merci beaucoup. Nga na osengaka na Papa Chéri, Papa Chéri, boulot. Donc ezala concentré na boulot na yo, salaka mosala na yo ndenge osalaka, mais il faut oyebaka, Papa Chéri, na osenga na oyebaka ke nani oyo aza pembeni na nga, nani oyo aza pembeni na nga, nani akozala pembeni na nga te. C'est ça quoi. Po nyonso aposa Héritier Wata babeba. Te, natangi Héritier te. Te yo moto otangi Héritier te, yo moto otangi Héritier, nga natangi Héritier te. Oloba mema. Te, biloko boomona. Oloba nini? Nayebi te, baosangela ngai. Président. Bafani bino moko. Président na ye aye pa Papa Chéri, pa na Papa Chéri. Te, yo moto olobi Héritier. En tout cas bino mo boomona batéléspectateur, bino boomona ndenge Vincent Tulise na Kila nde bazosangela ngai, donc nabundi contre bango mibale awa. Donc merci beaucoup yango naosenga. Azala pire petit, JB atikali pire. Te, azala pire petit ne te, te, te. Mais bon, oyebi te ke no JB pire petit eza Héritier te. Bon, c'est bon. C'est bon. Bakutana ata 5 fois te, kokiki pire petit yango nga kaka nde Héritier ye moko Wata epai Nati Lokole, ngai na bapreuve. Dédicace papa. Héritier nalanda Héritier epai Nati Lokole, aloba ngai na Papa Chéri tokutana ata 5 fois te. Sikoki pire yango boye ndeni bokutanaka te, wapi ndeni? Merci beaucoup, merci beaucoup. Elo na osengaka yango, elo na osenga nga atalaka te fe nalanda ya émission. Merci beaucoup. Elo na osengaka yango na Papa Chéri. En tout cas na osenga su na bamusicien, en tout cas bomeka mpe koranger. Ah, bomeka mpe koranger bino moko, bopesa biso image ya bien. Ezala te bopesa biso baimage ya mabe, ale biso toya awa tofanda mpo tokotela bino. Neti nga archevêque na désolé mpenza. Donc soki bopesa biso baimage ya mabe, nga nakotela bino te. Donc bopesa biso baimage ya bien oyo napesaka bino, naoloba image ya Cristiano na Messi, baa bastar ya minene, baleki bastar na biso nyonso na Congo, motu moko akokai na bango te. Mais ta baimage oyo bango bapesaka. Ta baimage bapesaka, baza baadversaire na terrain, mais na libanda baa baadversaire te. Donc c'est à dire oyo baza bagrand star koleka bino, bayopesa baimage ya bien. En tout cas, bino mpe na kosenga na bino, bopesa baimage ya bien. Biso ta toando kovanda awa, tokotela bino. Mais ntango bopesa baimage wana mabe, en tout cas nga nazala d'accord na bino te, na kokotela bino mokolo moko te. Bozela killer akotela bino. Merci beaucoup. Pour finir, en tout cas namoni le tenant du titre, le premier de l'école, ennemi de la galère, monsieur le responsable, papa na Brasiton Bula, na Penel Bula, nde nani, nde Rizi Bula. En tout cas, nde naoloba boye, Rizi Bula, yo moko ozo comprendre po jo mo abengai nga bi marchevêque. Yo ndenge nini tol, mais yo otalaka nga boye, yo otala nga marchevêque po alata boye, esanga mwa chemise. Yo soki otalaka nga kaka na lelo ebongo bato baosoutenir ngai, nabwaka bango te, nabwaka bango te. Bato baosoutenir ngai, nabwaka bango te. Merci beaucoup, merci beaucoup. Pourquoi pas penser à Jupe Batiki, le dieu de lion? Napesi yo mbote place ozali, napesi yo mbote. Sans oublier Hélène Posé Kabassé, le silence d'or. Hélène Posé Kabassé, le silence d'or. Donc moluba ya pembe lowa lituma mama eyenga ndenge leve quadra yemba. En tout cas, Hélène Kabase, napesi yo mbote place ozali, ba bon séjour na ye moko. Tamkar le fils, l'homme le plus puissant de la planète Terre, napesi yo mbote place ozali. Sans oublier, pour finir, namoni lisusu Odette Munanga Ntsukula wana, mama leki tika na bwaka. Odette Munanga Ntsukula ya yo yango wana depuis France, mama na Christine Makwa le chinois, napesi yo mbote place ozali. Sans oublier mama Monique Mongani, mama Monique Mongani, le cœur en or, motema ya papa Guilin depuis Londres, napesi bino mbote. Couple oyo basala plus de 15 ans, baswana te. En tout cas, soki koswana, baswana te, bokobunda eyela bango te. Sans oublier mama Geneviève Amani, napesi yo mbote place ozali. Pour finir, napesi mbote na ye moko King Salomo Jenga Mai Kazadi, napesi yo mbote place ozali. Le multimillionnaire congolais, le seul et l'unique, l'homme à 49 voitures de luxe, napesi yo mbote place ozali. Merci beaucoup. Merci na Dari Dewantesa pour la prise de vie, na pause esa cameraman assuré, et puis na bandeko nyonso botali émission lelo, na dédié yango na babone nyonso ya La Voix du Peuple. Merci, tomonani prochainement na ba différentes choses na biso. Bye.